Boza ebele liboso etendeki mpona kolanda magazine chrétien na mino lingala topesi bino mbote na kombo na Yesu. Oyo lelo tozali kofongola yango na manaka oyo. Ekozala bongo mokolo ya lobi jeudi 18 avril 2024 na ngonga ya 17h30 milulu minene oyo ebengami bongo na kombo ya salon du conjoint. Ekokambama elongo na ye moko motambwisi le révérend Espérance Mbakadi ya Mangembo Bandalungwa. Na tina na yango ancien JD Musoko oyo azali bongo responsable na domaine la jeunesse yepe alobi na tina na yango natamba moi. Salon du conjoint ezali plateforme moko sika mo babongisi pona to sala ba échange échange au sujet à mariage parce que constat ezala ki a mère ya ba statistique ya ba demande ba divorce et puis na ba conséquences ya ba mariage o ezo zala détruit alors yangwana motombwami révérend Espérance Mbakadi atalaki atali na bato ya tche po bakamba domaine wana ya jeunesse ba discuter pe ba moni que non il faut tout ça les loko moko esika ni ba jeune ba banda koya ko apprendre ko poser ba question ba dis ezara eloko moko bando salema na tango moko botoye to kutani to discuter et ba pesi bango ndeni ne ko salema. Alors yango wana tina ya salon du conjoint et aider ba jeune ba sala choix malamu pona balonga ni na bango. Et puis bazwa ba mariage moko o epambwami ba mariage moko ya kimia ba mariage moko heureux ya sengo ya turoyo ezo sali man église à Mangembo turo toza na salle peniel te mais toza na 4 églises à Mangembo penza na 4 na salle ya munene église et kozala lobby jeudi le 18 avril à partir de 17h ba jeune nyonso ba bengi bango jeune oza célibataire ba bengi bon jeune opératique au bal ou bien oya bala déjà mais amoni ki azana posa aye ba malamu au sujet à mariage yepe ba bengi donc invitation vraiment za pesa na batu nyonso ba intéressé na mariage même yo pour non pour jeune pesa jeunesse pesa état d'esprit mutu msa ba kana bon ngana 60 ans mais ngana na jeune yepe on ba bengi 70 ans mais za jeune yepe ba bengi aya pour apprendre na sujet parce que eza sujet moko très important surtout kebi na ngote parce que mon conséquence ba notre zo mona nzela ba enfant de la rue ba chèque et outil na ba mariage aussi mbaraté ya ngona penza il faut tout ça la fixer révérend Espérance Mbakadi aza suffisamment outillé pour na makambwana a rouler des services pour fixer biso na état de mariage voilà. Ba chaîne de prière ya ba mama o ezalaka bongo chaque lundi na église de Mangembo Betperet ezaka kakokoba sekokoba na boye la fille du prophète Blandine Teka ye azalaki wana bongo na micro ya Francis Matondo. Ndeko mama ndeko elenge mwasi ya boezalaka kaka na Mangembo Betperet ba prière ya kafu elongo na la fille du prophète Blandine Teka lundi oyo pe ezalaki kaka somo penza kasi boyo kandenge mwasi ya mabondeli alobi liboso d'abord parce que la Bible dit au commencement était la parole liloba na nzambe ko liloba na nzambe ndezo mema biso na libondeli mibale eza libondeli et ya misato ezali témoignage ba mama bazo yoka lolenge nzambe bazo sala parce que makambo ezo leka wa biso moko pezo tozo kamwa ponza manga kotalisa biso ke eza biso te eza nde ye muta osala tozo ka ba témoignage ezo leka wa ba miseleke tezo bima ba kusu na banzoto ba sango wana ezo kende batu bazo tatola loboko na nzambe sango ezo kende tango bato pe bazali bana batikalaki bazoyoka bazoya pona nini tozozonga penza na ba origine parce que prière lelo ezalaki basée na origine parce que elandissamaki na témoignage oyo mama Sylvie azo témoigner lundi o mama Sylvie azo témoigner alors mama Sylvie atalisi biso esika nini ya utaki oyebi mama Sylvie azali interprète na biso ya mwasi ya Mangembo abana ko interpréter et azana biso ato travailler na nakoyoka lolenge nini ba solution ezopesama na nzela ya losambo na Mangembo Betperet ndeko mama kozanga te mokolo ya lundi po yango epesameli nde bino na avenue Makanza Shaba Gambela boyei malamu na kombo na Yesu Masia.
wana kaka na o etali bongo ba chaîne de prière ba mama na église de Mangembo Bet Perret bandeko basi o bazalaki wana pena motambusi o akambaki bongo lilindisi bazangaki malobate kasi bango pe balobaki mwa moke na micro ya Francis Matondo. Kana oyo etali mabondeli ya chaque lundi na Mangembo Bet Perret, maman Rebecca Sama oyo atambusaki lilendisi azangaki maloba te ye na bandeko oyo bazalaki wana. Lelo na Bet Perret tolobeli sur l'encouragement, c'est-à-dire tozalaki na livre ya 1 Samuel oyo tozomona ntango Nzambe apesi Moïse mission ya komema et lokola ba espion po bakende ko explorer mboka bazongaki me bazongaki na maloba ya découragement. Tolobelaki na tongo lelo mama moko sengeli azwa makasi ye moko s'efforcer ye moko s'encourager ye moko. Esika batu basungi yo te ba pesi encouragement te ba fortifier yo te puiser na ba expérience o leka ki nango na Nzambe autrefois. C'est-à-dire Nzambo akangola ki na maladie lobi azana makoki ya kopeso eloko zo luka lelo. Soka pambola ki lobi esilite azali susu na makoki ya kopambola yo lelo. Yango to ebaki na ko partager Nzambe apamboli biso eliloba otoza sûr que eko produire ba résultat na vie ya peuple na ye Nzamba zolo. Keliloba moko na kokoloba na maman moko azolanda biso quelque part esika oyo suki Nzamba sukite. Bibezoloba esika mayele na biso esuki ya Nzambe esali ebandi. Na lingi na fortifier maman moko na encourager ye alembate. Atala Nzambe oya bikisa ki elobi, oya bundela ki elobi. Bibelobi il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. C'est-à-dire oya sala ki lobi akoko sala ngolelo ko lembate zwa lisusu makasi Nzambe wana aza fidèle abongwanité. En tout cas prière wana ezalaka bien to prière kokutana origine. Ça va famille la biso ba kindoki tozana ba déclaration ba malédiction za kana kata ba famille donc to yaka a to prière ka to baby ça to détruire muta na source afin que vie na biso échanger to mataka ka likolo lokola bana oya lokwa neti biso to yaki na ba problème to yaki na ba inquiétude Nzambe penda pesi biso biyano ba témoignage vraiment eza énorme vraiment. Kaka ndenge ba témoignage eza kopesa maboye ebongo ngai ndeko mwasi na zanga na kozanga te chaque lundi à partir ya 9h na Mangembo Bet Perret tokozala wana kino Nzambe ya mama Blandine Teka apesa biso pe mapamboli ndeko mama yaka kozanga te. Topesi bino matondi bozalaki ebele liboso etandoki mpona kolanda magazine chrétienne na bino ya lingala kasi tokosukisa yango boye te totala nini oyo makomi elobeli biso na pokwa na lelo. Merci beaucoup pour la confiance au boza kosala biso na magazine chrétien na lingala toza wana kaka pona kosala esengo na bino et pona lelo to suki mais pona mikolo mizali koya to bombeli bino susu basango ya malonga chai chai.